Linga mibali nyonso kobebisa nzoto pamba okomi lokola fulapula matete yolo laba masina lipopo mpe mboka monene sone tuku mibale na mine okosukisa ndenge nini okosilisa mbula nini. Moi la maman, Zaba Primus, Zaba Sekele. Primus, Sekele ya Moussala. Primus, Souka ya Sekele. Wala nini kisakata poba yeba mtu lingaki mobali loko lingaki mingi mama tasi ko mena poison kufate olandai likamba zo peki so tangu nyoso bazo peki so bandeko tika mamba ko lela na ndako olingi ko yokate po lo banini po bana ba yom ndozana mawa mingi ya ko lela mobali tiens on a mutu non ke mwana wana bota na libota moka bandimie batu bazana pota munene na kata motema oye baka tani kambo yeko zwa na kata libota mwana nga pilote ke no kufa na avion ya accident choki accident ya avion ndengwana abunga olinta unusko kanisi sanga makili ndani yo mtu lekana epa makama unyoso yango yo kaka nzambe yango alakisi ozofanda tangu nyoso kolela tangu nyoso kolela biso atangu mwana kufaki tosalaki makama nyoso sesilaki toso sukolaki yo tosito pesaki yo na famille na yo kovanda bovandaki awa mpona kozela makama mesi abe mandozi ayawa asali mesi esili ngala yebi bozo bima na famille no bokende ba mama kulutu no baki batiki yo lisusu kotika ngombe batiki yo awa ka kulela kali bozo a photo ya mwana na boyi ko zwa ngambo na boyo ya kokufela ngai awa oyo ezandaka bikunda bibembete to ye to zwa yo to ke nkozongisa yo et pas famille na yo oza mwana moka muke okobala na yo okobota na yo
po bobalani awa ata mikolo ebele te mobali akufi eza mokano na yo te eza nde mokano na ye moko nzambe ndenge asilaki kobongisa malamu yo zonga epai na bino mama kaza na posa ozonga epai na biso te mama ndenge naza awa ezomona kaka lokola mobali na nga azali nalela ye nano nalela ata nsima mbula 5 motoba otala makambo mosusu nsima me mpo na mikolo navanda kaka oyebi yango malamu oyo ozoloba onalela mobali nanga ata oleli esima mbula tuku sambo na sambo alobi akozonga su na ndako oyo te lokola yo oza na mawa na ye olingi ye bakundaki ye na kitambo te yo okende kuna otimoli kaka libulu obimisi ye oleli soki mpo oyoki pongi lokola yo oza na posa kaka ya ye bokoti na libulu bino mibale bolali awa ye akolala te okovandela ngao nga na nkala mwana wana moko ya mobali oyo azali kosalisa ngai malamu yo okende ndako tokamata totia locataire po afutaka biso badolari wana biso tobanda kolia sikoyo nano mama oyebi biso nyonso na mokili osuka na biso liwa moto asi akufi biso bakolo bana tozolela te kaka yo moto tobalisaki yo kobalisa ozolelaka mbalambala epai mwana ke nzambe azwa ye te na likolo mwana bandimi okende okangaka ye nzela mpona kolela wana nyonso osala bongo soko moye tozokota po toloba nini yo madame olingaki mobali madame tika wakanisa nga mwana wana mwana nga mobali mokawa moko wana nakanisaka ye mingi ti siko nga mpe kolela na tika te me ye asokolela lisusu wana kolela yo mpe lokolo tika te boya kovanda bosalaka ndako kolela ezali nde mwana na ngai oyo alani nga na nsima naza lisu na mwana mosusu te yango nalobi ye mwana azokolela ye epai kokende nzambe bayamba ye na likolo te ye sikoyo ye azoloba avanda walele mbula bitano kokamusa ngai aza nanu mwana moke soki akokaki kovanda soki atikalaki na mokumba to abotelaki nga mwa koko azo natika koko na nga mpo amataka na babiloko atata na ye atikeli nga mwana te atikeli nga mokumba te bona kosani wapi biso bandeko na ye bazalaki olie bayebisa biso ke toke ndenge nini bango basimika nzela bake ya kobanda wapi okena otika ye mama mukanda ngoyo ya nini mama mukanda oyo eza alube moto atikaki yango akomeli nga mukanda te apesaki nga mukanda oyo eza testament mukanda oyo mobali na nga akomeli nga alobi mokolo liwa ekozwa ye liboso biloko nyonso ya ndako na ndako ezali ya ngai mokolo ngai ekozwa nga liboso biloko na biso nyonso ezali ya ye me lokola ye nzambe abengi ye yango wana mokanda oyo ezolakisaki ndako ezali ya ngai tala tika koloba boye kopesa ngai kanda yango wana nayebi so soki yo moto bomaki ye akolanda yo ovandi ya vandi otelemi ya telemi okokamusa nga moto akufa akamata tinda mokanda aloba lupango yo ndako na yo ye alobe soki akomaki liboso mokanda donc yo oyebaki malamu ke alobe akokufa azali mwana na azali zoba aloba ndenge wana azali zoba bakoma mokando ava mama ntango moto aza na bomoi mpona nini yo wana luye azolobaka biyo lisusu okataka ye okopesa nga lisusu ye akomaki na bomoi ye ayebaki ye akokufa mama mokando bakoma yango akomelaka ngango ju tosaka libala na biso na liboso na zone kuna te mpo ayebaka ke nakokufa liboso nakoma mokanda te mama mpona ye yo otinaki ye akoma mokanda ke apesa oyo lopango oyo biso tozali mwana mobali ka ye moko oliki lopango akoyebisa biso baboti papa mama lopango oyo nalingi nasala boye na boye topesa ye conseil ndenge akosala ye azwaka mokanda akomake lopango ezali ya mwasi napesi mwasi na ngai me biso baboti tovandi awa zangaka mayele kasi na likolo ati kombo na ye moko alobi ke lupango ata soki akomi kombo alobe sinye alobe asi asinyaki mokanda eza ya mwasi mais soki akomi lokola ngano toza na ndako toke osomba eloko na ville olobi o botia na kombo ya mwasi na ngai bongo ngai nalobaka eloko wana eza yanga na miso ya leta ezoconsidere ke lopango ezali ya mwasi tika biso boye ye sikoyo yo osali mayele okomisisi mokanda mpo na nini bapia olupango mama aya kokomisa papa wali wasalinga boye na telengati awa mama si apasule mokanda oyo
soka mikana mosusu ezali na ndako kuna bimisa atelengani alubela atelengani alubela ngai alube tande ngotikinga papa nasali nini o nzambe mama kulela kona yebi soka soka mikana mosusu ezali bimisa tokana kiboete alubela ngai yokana mobali papa soki bosala politiki na ye nzambe na ngai nayebi so tokei bima bima kende zwa senga bafongola epuis kokende wana ozokende ko na pia okaa bilamba na ye lokola yo oyebaka malamu ke oyeki koluka nga na makambo nini moko eza kozala wana nini oyo batalelaka lere nini montre pendule montre ke pawa ne biso kobima na eloko te na pesi okaa babilamba no wana bima okende nango yo mpe sala noki kanga ndako yakolanda biso otika mama Aleki. Não vou jogar uma casa minha. camarade no babati É bongi. chambre kuna bongi Nós outros na rouge, chambre. cuisine e bongi salon nano yo fandele bongi Rouge à lèvres. et loko yo yebika ka rouge à lèvres crayon de beauté poudre nde biloko yo yebi yango wana yo ka seta mo sasa kitoko soka bi misala na ndako te asa sonte na ndako nde bato bakosepela na ye yo soko bale kozala ndenge nini tala nanu basani oyo Bon, moi, on a comme la lèvre, on a comme la lèvre, on a. donc loko leko mpeleki nango ongi kolongo nango te eza bongo Ah, on a la lèvre, on a la moto. On a un peu de propre. Oh, na se esika sapato ezali sapato amona mwasi efandi nani sali beke kofanda wana ozomona ngo normal yani parti na classe kuna na sina suba rapport na yo ozotanga te mikolo bon, sur le coquille, on a la tête en anglais, on a tanga kana makasi. pares oyo ozosala ngo na ndako yango nokomi nango na classe li parti nabaki na koyebisa papa na bino lobi na tikeli yo musala ya cuisine na bimaki tongo na yokozonga butu na keneki matanga cuisine wana na bampese bampuku nyonso batondi kuna ata kisio na pesa kyo toko kotia te Mimi sasa tukanda kukanga na sala. Yo musano ni no nda ko ngana kusana nga mutu. Ah, kanga na sala kwa nini? mwana oyebi decision na zoli yo baninga no ya classe yo bayaka mbalo soki bayeba okota tina chambre na yo Mbasa. bakende kotala salite oyo ezali na badra na yo na baoreye na yo na se mbetu na yo oyo tiaka ta kombo te bakwa kotala Olingano ngati, olingano ngati na po wana we sesa mikolo misa tuna se mbetu wana na kobimisa olingano ngati ngana olingano ngati. yo mwasi mbafu papa na bino ne msosi la kayo fimbu pokende ko sukula bilamba na yo ozomona ngo normal na linga ka to na linga yo te ko sukula banda tongo avant o sukula 17h beti ozo sala maquillage so sukoli Ah, olingano ngati bo maiza malili kikoso wana pesa no. na mulungia boye maiza malili na mulungia boye oh nani kuna pekota kaka ya boni mama ni boni ngai mutu na kutuna yo boni to yo mutu kutuna ngai boni na mikumba boni mama leki moye te ngai okitisa nanu te oyo eza valise loba makambo ebele te eza valise mama leki nga kuna place botikaki nga wana moye te bokilo na nga mwasi aye kuna na oyo ya mobali bamenase nga na bimaka na ndako bango bana batia locataire lettre oyo albert atikelaki ngai ya testament nga mpe kamata lettre pesa bango batanga mpona nalakisa bango ke ndako eza yanga mama bokilo na nga kamata paso ya mokanda abwaka alobi ke ndako eza ye te nga mpe natali nga bi te naza na mama na nga na mokili mama leki na nga azali na okonyokoma te yango wana nayekaka navanda na ngai mama na yo azali asombaka mapango na kisaso mobali akufi atikeli yo lopango okamati lopango wana okabie pa ya famille ya mobali na yo po oyebi ke ngai awa naza na esika oyo akofanda ofele yo yebi te ke papa leki na bino alingaka bapaya te na ndako na ye biso na ndako na biso nombre na biso awa eza limité tokoka na biso tolukaka so bato mosusu ya libanda te papa na bino alingaka bongo te mboka ekomi pasi biyamba ya bato boya nga na kotia yo wapi olingi nga na boma libala na nga
Maman na ozala pour la mikolo mingi. Ata bazala ka soba. OK donc so vraiment testament pesa bango ba passer. Ozaki na photocopie te. Na ina photocopie te mama ina saki na bosa na iko sa photo. Kasi buzoba te, buzoba. Nyo so na pa ko lukela ka mikumba ana ndako. Ngai vraiment na mona na place na otia yote. Mama naza pour la mikolo mingi ate. Nazo zela kaka ba dédommager mobali na ngana musala comme ça mbongo wana yo permettre ngana somba ta moi place na nga ovanda na bukata mbongo moko osala. Ba ofute mbongo ba dédommager lokola zoki likama na place ya musala yo nazo landela ba dossier wana mbongo kozaba koma chef na mabaki za mwa mbongo ebe na okosomba ta ndako na okolukate logo msuwa koteka ta pembe bongo ande ba famille ba olanda te te ponga mo naza na procuration ba pesa ki sali sa photocopie libele ma photo na mate. Mindondo. Ndeni. Ah. Les papiers qui manga vraiment banda otika. Ah, qui maman mdana bimate o. Sauni. Dakuna kama ite babengani ngai kuna bokilo na mati. Poni. So komboli. Poni na bengani. Ah, balobi babotoli ngaka na pamba. Siko bo so banda susu histoire ngo kasika siko yo. Siko yo na wa. Nikolo na usana. Yeah. Deno te gashamula. Yo. Ozonga nosukuna te. Yo balaki ava ba opwani. Yo. Bon bien. Na fini na moko na shamu ndo solo na zati mama makiling yaka na oyebso ba munyoso yaka. Lipate. Mama. Kisaka tano sala no ebitira biloko wana. Bongo na zimu ndo bongo. Siko tu décision ka kosala. Ngala sita tu décision to ke. Ezanda kuna bitu so mama zati ngai. Photo ele bunga te na lobika abo. Photo ngo siko ya nani yote ngai wana. Nazo pesa mutu. Sukola ka. Ite na kozwilo fili. Oya tana moni fiancé ko duka mwana malamu ngamo ko na dobake akubala ti. Mama CCTV mama. Oko sisi sina ona chambre no wana sel. Oka gaz wana bien ko yoka. O bouger photo te mama, o bouger ngo. Kamati biloko wana o legisi na chambre biloko nai. O yebitino ya ili yango. Hein? Si azalaka mwasi libala na libala na wana azalaka na lufundu mwasi ya pilote mwasi ya bonabo. Awa ya kufanda kuswana ikoso ya biso. Hein? Tangu ya azalaka na libala na ozalaka mona ya. Azalaka pesa biso biloko. Apesa ko liputa na bonani. Mbata oyo ko tsobulwa. Ya bonani. Makamwa na solo. Mama le. Banda lobi na pesa te lo bona mna kote. Est-ce que bloka oleza te? Libandika kasika sikoyo. Ngo koma na biloko. Kisasa koma batu na ndako na bango na eleli na bango na ndenge basoso mwa biloko na ndenge na bango mwa ba gram wana to komi ko calculer yango. Siko yeka kale na pesa biloko na ko na programme ka lobit. Na ko zo mususu wa. Bon biloko na ngeza te. Biloko ni zate. Biloko ni zawana. Madeso pambati. Yo ndo mina misuni wana vraiment zo mama. Papa na bila linga misuni ne batwa simba. Ngapela linga misuni na linga pe misuni. Oh, yo ndo to zabatu mi bale papa na nga to linga misuni. Ochela inga tamu wate. Ya yo siko na sana na ngoni. Tala kenega omoni ko da chambre na chambre na nga bachaka likolo wana. Sani mwa bien sikabo eleki basani nyoso ezana. Que nous oblions ezana liango. Luka kuanga, luka mbongo somba kuanga po awa doso ezana ngote fufu ezate. Mama ngeza pembeni. Nga wako lia na restaurant na satellite yo zonde. Yo. Ah, nga la bona nga oh. Yo. Oh. Kenego suko. Ah, nika ni koso suko. Ah. Toko suko na mama ni maiza malili. Oh. Mindondo. Mama le. Osisi okomba na libanda. Na uto komba kasi kuna sisi. Kombo la chambre na bino wana. Obili patia bino okomba te kombo la chambre wana pangusa ngo lokole zwi ata chance ya moto ayepo apangusila ka ye chambre wana pangusila ye chambre wana. Ozwa ba bilambo na tiki na bassin wana sukolango. Bon, zwa mbongo wana, zwa mbongo pali pati lo bani kaka pesa mbongo moko na tiki wana.
soko moni bato bazoleka na balabala na pondu osombi pondu somba pondu ata ya 30 000 mpo ezala ebele otuti kaka osali misala nyonso wana wana ningo lo bani ah ningo lo bani ngana mouvement yo sali na porte wana ko mo yibi ah ndako nanga na ndako na yo bongo koto yo sokota na ndako wana za malamu banaka lo banako mekanete o fungula porte wana zotala yote ah nasoma na kama kula sabato wana se okomelo kwa mo yibi penzo so ka so ndena barabara lo mobali mobimba penza dudu okomaka kolale pa mususu yo ka soni na bana na bakata kute pe yo ka soni na balabala te ulingi pati nyoso bayeba bayeba te bango bamoni yote ngo so ya to salaire ni siko ha bayeba mobali bingi wana te tenati ona mukongo papa yenza lesili papa boni olala ki na ndako te likamoni ne yela ki yo batuni apesi yo sango soki ozalaki na likambo mbele okotaki directement na ndako mbele oza kobanga te okoti mpo oyebisi yanke nazalaki na likambo boye kokoto ya yo moto efundi yo ngai soki bamiyibi oyo bazokobima te na démocratie depuis tobandaki mbe nasi nakomaki awa lobi nalalaki na ndako na nga bayibi ngai tozwi mbongo malamu na mosala tokoki kotala camarade na biso oyo oyo azokobela wana o apesanga kombo bibombo nde bakombo ya lokuta tokomi wana totali ye ndenge nini yo bakamatama mbongo ne bakamataki na mosala bapesi ye bacamarade tokopandana boye te tokende mbela mwa moko tokiti tosali tomeli yango esili kozona kana omoni bongolo na kasabu oyo pompe essence na nsima kaka wana yo kaka ngai kaka kwa longa nzoto ngabu bakanginga kuningana te bazalaki 3 baboko na poche kaka nyonso nazalaki nango nazoya nango awa na ndako salaire nyonso na ye bakamati yango bakolo nango tango bazwi yango ti batongeli yo mpe ndako kaka place yango bazwilaki bongo yango olali wana nazongaki epai ya bibombe te oza lokuta mpenza eloko ya liboso kotuna so ozalaki mayele belo tuninga mpo na nini obike kombo ya lokuta moto oyo ozotanga komwana silobi na poko azalaki awa na 22 heures lobi ayaki koluka yo bibombe ayaki awa dudu okosa lokola mwana moke boye sanza kaka soki esili dudu soki ozwi salaire na yo okoki kolala na ndako te miyibi balandaka kaka yo mokolo asuka sanza bayebaka kaka yo moto oza na mbongo na poshe mpona oyaka na mbongo na ndako te otikali kotika yango awa nsima nango obimi nga mpenza na kobanda zu sanza oyo mpenza banda le premier ti le 30 nalia mbongo na yo te ngai nabanda kodebrie lisusu na kati ya ndako oyo dudu te wana komondelanga ndenge mbula oyo mbula na bino basi bolesaka biso mibali olobi bongo nga na nalesa mobali te yebaka yango bien oyoki naloba ta nalesa mbali te mbali nazolesa eza me nazotika mpenza kolesa mbali ka sikoyo commerce nanga so nasala ezali mbongo na ngai nakolia yango ngai moko me oyo yo ozokende kopesa basi mosusu ngai nde mobobe na yo nasalaka mpo yo oliaka 50 000 nazobima na ndako 50 000 nazokende 50 000 anini nazoka combien $50 oyo ozwaka nga na mona yango $50 50 000 te babeli likombo kanga dofuta mbongo mokende ye dollar ezaka mpo na bato mosusu ngai nazoyebi soki nazokende nakozala awa te meka okende nakokende meka okende kosanga te bakonzi na bino baza na liboma te mpo na kofuta yo 50 000 zaire oyo bakoki kosomba yango ata mapa na ti oyoki bango toza na bakonzi te baza badiabulu bazokosinye fiche de paye 50 000 ndokofuta na moto baza bato te baloka ome okende ngai nakomi non Papa, ça va moi ok. oyaki awa Banda lobi na yaki awa. Oh mama poni tuleli mobali na yo makambo esi okendaki bakende ozongisa yo te te bazongisa nga te papa leka babokilo na nga baye babotoli nga ndako bakima ngai bato nyonso bokilo na nga abotoli nga biloko abotoli nga ndako akamati testament walobi akomai mpo nazwa ndako apasoli nasalisa ye mpe photocopie te papa leki nazangi nakomi kaka boye biso awa toza na mpasi naza fonctionnaire nayebi te papa leki naza mpe na problème te naovanda mpo na mikolo mingi te
parce que nazo pas dédommager à lubena musala comme ça mbongo wana et ko ta ko servir na biloko mi na somba ta place nanga ba ko pesa mbongo ba ko pesa ba dédommager avec un problème na place na musala moi mbongo za moi mingi mes démarches de papa leki mata kitazonga baluka ya kalobia papa leki donc nazo sala kama makasa ko kene mikolo lelo ko wana ibongi malamu pesa nga charge wana la démarche na yo pesa nga procuration nga na salle démarche pour nga na yibu ko ta porte pour bino bana basi na kimwasi pai na makamyo zululu okokate pesa nga procuration au moins ndenge na comme ça c'est la ngana ba démarche na ko sa démarche maman ndondo ma nabenga mindondo tiklipa zana nabenga mindondo atiaka mbongo tellement bezaki trop yo nga yaye po ya zo traîner bongo tu wana baliso na soma kempo na ye kasi bato misa tude ye lokola na bandi kotia mbongo na biloko kolia awa te mpo na ngai nazo considérer te na ndako nazomona ye mwana te me namona ke lokola mwana mosala tika asala misala na ye kuna so akolia ndambo alipa akolia yango nsima soki tosilisi okoki kotikele kuna mwana yaya no pindu osala makambo ndenge wana tina makelele yo moto osambela me makambo bon mwana yaya nozoboya so basalinga bongo olinga mapepe lipa moko kutango ezotulana totikele kasi bongo abosangeza mwana ndeko nanga liloba na wana keba nango nga so nazosala boye ngango nayebi ntina tika na tutafu moko soko tika yo moko tika konti na nga moko te mama eyo omela ntina ozelope lipango te baluka kaka malembe zonga kuna na chambre makambo nalobaki yango okomi so na bilamba na ye bokomokabola bilamba mama ebongisi ye te tane ndenge balukanga mindondo esimi yo boye makambo naso banosoka yango te yo batala kuna miso boye te keyo longo bilamba wana oyaki mpona kosangisa bilamba na ye te yo ozala na foyi bakokufeli mobali oza na botutu na nzoto boni boye ko okamati bilamba na yo ozopesa ye likambo akokufela mobali oyo oyebi ntina te yo mwana moke olingi balatisa yo yango ya balaki yo bala mama doso akufe mobali na mokilo omela so maite po akufe mobali muta liboso akufe mobali na mokilo ka ye ata alati mangisa nini mobali sakufi akufi ya continue vie na ye oza na oyo te feli ya bali bonga oza na ngo te mpenza mayele eza na yo te te mama basala bon po ata batali yo na misu boye okocomprendre eloko te te mama boye te mpenza moto omela so maite kapa akufe mobali pesaka kaka pesaka botutu elanda yo pesaka ndako pembeni sino monika tina okende masere tina okimaka ndako na keki masere mo akelele eleki bon kala nozela ni pokene yo moto na yo boya moto achanja koleka mabaya jeune fille mobima mamale okolikilanga tike mpona nakende badémarche wana babengi badémarche wana okende wana naokende na ndolo nga kutulero nakimozwila mbongo mbongo nyonso ya biloko kolia na si na pesi sikoyo na kolongola nini mafuta tomate ndolo ti awa toza na lemba banda lemba ti ndolo eza mosika nga lobi soki lobi sambi oyo nakendeki matanga wapi na mbinza na ipene na makolo banda lemba ti kuna nake mpe kokende na kozonga na ntongo nazongi nanga bien mama eza bongo te taxi bisa mpe makuta oboyaka kolanda no ye te ozalaki na mbongo makuta oboya komata bongo ke makolo mpenza okende makolo ya nini donc yo oza na mbongo na ndako oyo kende na yo kolanda ye te aqui é isso, mano. Pesa que unapata vitu ni vya ngaya nzuri, wewe ndio
Esika na momisa motema nanga Bonjour. Bonjour. Ndondo. Papa. Où tu es? Te papa babenga ngai na musala ba luba ngona kenda ikuna. La compagnie na bango? Babenga ngai. O bosani ke o pesa ngai procuration pongana na likamba démarche na yoana. To muninga ni tango yako benga ngalo ba na ngana kende kuna d'urgence fait déjà ça a besoin nanga. Yango pesa ngai bon de caisse déjà. To komi kuna déjà. Ba pesa bon de caisse. Ma fille, pour ça la vidéo ka boité hein. O pesa nga procuration yo mo ko bimeli susu na compagnie kuna ba uzayo au sérieux te? Te posa te so uzala kimba yo mtunga okena place. Oh. Yo yeba ke o tinda déjà papa leki na ba démarche wana. Hein? Bon wana. Oh, baninga na ngamu, baninga kana mutu kana balinga baya ba kumona ndao. Papa, excusez. Oui. M'a présenté au PDG Cartouche. C'est un grand homme d'affaires. Grand vendeur à diamants. Beaucoup de comptoirs na Zaïre, à Kendegenango, Koweït, Dubaï, Kosomba, Babilo, Belé, Kouya, Nango, Awa. Vraiment un grand homme. Bon, Nganaza, monsieur Lombé, représentant, il y a affaire na Zaïre. Ah bon? Enfin, moto yo. Oya luaki bateau na Dubaï kia ukona ukabula baloso donc ngamu na sala Donc justement, baloso gouvernement ont distribué. Donc moto a luaki bateau. Ah donc yo ça avec mon ami Lagasse. Lagasse. Voilà. Oui. Ah bon, la générale agricole et service. Aza grand frère nanga. Ah bon? Ngana tike na travail wana ngana jusqu'au makamba diamant. Tiens. Alors mettez-vous. Président. Ah, c'est bien ça. Bon, mais vous commenez quelque chose? Enfin, comme vous avez... Vous mettez la mingue. Tu mets la prémisse. Oh, il y a Mikolo. Prémisse. Deux. Nangaye. Combien? Trois. Ok. Ça va. Mino le vient. Non, papa, s'il vous plaît. Dis, est-ce que Penepénabino, garçon, bazar? Bazali na ok lukata na coin kuna. C'est $50, ça va aller. L'accès. Yo mino ya. Enfin, tout combien? Bon, PDG. Projet voyage joana, vous maintenir en ou bien ngana kende bien kende mo. Koweït. Non, au moins na ngai na kende le mais je préfère reporter la semaine prochaine. Ah. Na Dubaï. Vous reportez ni? Oui. Tu vas m'en voyager pour me dire où me la mingate. Ah bon? Ngai munaza permanent, il y a de temps en temps Dubaï, Koweït, Washington, Dallas. Aïe kozongo. Des kaka bongo à vivani kana la plupart des temps opéra. École aza mutu moko ba avion ka. Ba avion ba maso ba paquebot. Voilà. Puis son a zongi parfois na guitare chikapa, na kiti kaemba, na teo diamant na source. Na machina na poto. Diamant? Oui. Diamant na sala. Msana na mwana. Mais papa, oko mukolo moko teo za na mona nana ta diamant na yo aluka na sango na mona. C'est simple. Mais batuza na bango bazaba musa na biso za ngwana ndenge PDG émission. Hein? So le mona on le voit moniza biloko mo batambola na ngote hein. Il faut un comptoir. So un comptoir un jour tu na ina comptoir. Ouais, toi tu suis OK au moni yango vraiment ba midele nyonso nyonso ba qualité nyonso tout. Ah, tiens. L'activité peut déjà ça ngwana. C'est bien gentil. Papa, pourquoi il y a une question? Ça va, à votre soif hein. Merci beaucoup. Mais moi na bomoni wa. Enfin, moi, je suis au Zobimba.
na kati ya ba course na biso to moni mo izaki makasi lelo président na monaki ah donc voiture hier beti voilà portier zabino zabiso to moni non quand même photo zala na bolingo baninga batu to kumbaye pour te aider au monde mo izaki makasi c'est ça c'est pas gentil biso ba jeune bouillé tout le monde a une jeune fille azo marcher sous le soleil kwindinga tokaki makolo poussière c'est ça et ça nous sommes là c'est quoi il y a un to accompagner pour na to ba pendako d'accord non kokende te yo fana pe wana to kabula pe vera ngo c'est mieux voilà comme ça tu relaxes un jour au papa mon appel un comptoir alors on a besoin de quelque chose à passer qu'on a des temps non même sur ça de passage hein papa oui ndeko tambo na ville base na biso na kin mazière hein bureau central za kin mazière soki par hasard peut déjà vous allez voyager comme tuni directeur de l'ombe naza responsable ya ba comptoir nyonso na kin na kozala au monde abilo kona biso nyonso hein ceux qui peut déjà zapper au putain d'ailleurs c'est la famille hein c'est créé d'accord mais il faut un kin mazière ata au kuti ba soda libanda baza pour la sécurité na biso ba ngana ko loba nini papa bokoti na ndako te ndako yo ekomi ya bino nazala te na lali même éventuellement na lali faites tout pour que bola musanga ina telema na mona bino quoi hein même na butu moi ndako bino hein d'accord bonjour maman bonjour Ferry voyez cartouche maman cartouche penda mama ndo tuzonga ndenge na yebeke mutakola ndaku uzo muno yo mutu munene zo mona yede nyama inoka so zoki bato sesa ni nango wa oui on a loué na Dubai tiao puna ka na radio mama mutu odinga mona diama ye mutu munene zo mona cartouche nebeka ke suka ka ko ya na pesa adresse tu accompagnes qui Mindondo mais odanga te n'est pas na yote na accompagner de Mindondo na mona ki na nzela azaki un peu très fatigué ya mona to memi pe to ebanda ko sika zo vanda ya to yotika yi mais meki kana nzela donc na ke pa na yote na ke pa na yi cartouche ngona Mindondo oyebisaki bango te oyebisaki bango te ke bapaya na yo bafanda kaka na salon te bafandaka libanda verando tiki na nani finalement ndako ekomi sikoyo ya nani naloba nini ndako ekomi ya nani mona lobi na ye afanda wana soki boye awa bofandi libanda olie bofanda na ndako ezali ya ngai yo moto obina mambo bafanda na lobi na Mindondo afanda wa na bakamarade obosani sikoyo lotoko wana ozali komela na gobelet ekomi sikoyo na bien yango wana ozokotela bango dudu yo koyoka te milio mabe ezokotela ngai na ndako mpona masanga bazoyebisa ngai na eglize epai nazosambelaka moni mosanto olingaka masanga te yo kaka kokotela ngai bamasanga na kati ya ndako mpona nini milema bien obosani lotoko lelo papa Mindondo suka à tout moment Mindondo cartouche bofanda na bino bozobanga ni bofanda na bino nakotindo bofanda tosolola ko lipati mama lipati et pour boto basana ndako mabeli ni sana oyebi kanga yango na solo papa za mutu munene mutu oyo non ngakuti na moni yango déjà bofanda cartouche bofanda ko bofanda tonto per bofanda ko busala eze ko epana bino bofanda ndako na ngai mokonzi zali ngai mobali zali ngai allez mettez-vous Mindondo à côté maman bofanda bango so na bango hein yo yaka cartouche le bon on voyage sur c'était non ok semaine prochaine ok semaine prochaine on a une voyager mais naza na petit Jean Kinzondi nano kokisi mikanda na été non asengaki aide parce que songa naza na ina poto nande ba auto car je peux na kotiko na moni voiture la ka batumi bale yo mo yebi moko na soki nani na yo siko na moni voiture ako bana basi bala so balinga mona mobala sikate na moni ka ba fieso zo donki ngabi voiture so izana ye kuna te do izana cartouche nandi mite cartouche mino obianga nini obomba isikre no mona frigo eza kuna
Bien. Bon. En tout cas, le papa, hein? Vous êtes chez vous, quand vous venez, la nuit, la journée. Même si je suis en train de dormir, est-ce que papa est là? S'il est là, on le réveille. Hein? Comment se traiter? En tout cas, merci papa. Tu connais bien tout, mais juste pour te dire, tout le monde, c'est une bonne chose. Oui. Tout le monde est bon. Bon, $100, moi bien pour Nabino, continuez comme là. Ce que mais. Ndenge tokani soko za des passages mais toi ozoyo. Oui. Soko za des passages les cas na bureau na agence générale au monde abiso. D'accord. D'accord. Bon. À tout moment hein. Merci. D'accord na bino. Mindondo tika bango. Ah. Ozo tika bango ndingwana. Oh. Yango na moni. Oh. Pesa ngango. Okopesa ngai. Ugangile bango awa. Mbongo na ngaso. Azata kuna te pesa mbongo suka sanza. Pesa ngai yango. Ozana nyongo na ngasanza mibale. Mbongo yango na moni te. 140,000. $50. Na sanza moko ndenge bafuta kabino okopesa ngai yango. Funa futa liboso mbongo masanga na zwaki ya bango. Simanango alobi mususu na pesa mindondo ndamu na pesa yo. Ya mindondo na yo kite na zala ki abati. Yo kanisa zaki musika na so yo kanyo so le kawa. Ya. Ma simba. Yo sima ndamu ngapena sima na kona yebi yo. Ngale mna kene ko changer. Nauti na bumba. Nauti na bumba. Nauti bumba. Na ye, na yoki, na meki, mana primis ekeseni. Malafuma meni ndwing. Kanti primis. Non, kimweni ku formule yo ne kuba bakiri yawe ni mudama mengi ndwini. Kilini tanga munkumbu kanti non. Primis kimakin kaka. Mudama formule yo kize ku kwetu gidi. La prémisse, il n'y a qu'autre chose dire. Il n'y a que plaisir. Autre chose pour nos prémices. Bobo mangate na ndenge na pona oyo nga famille po ya biso bana njili soki oyo te wapi lisusu primise eza eloko mosusu loko na pona yango kaka primise ya Mindondo. Wani? Tena otonga liboko yelamba yangi fongo. Akamba kala mwasi na mobali babimaka nzela moko boye. Oya yo linaka yo sokomi kuna ngai ya nasi. Boniko, oyo ka soni kuna utambola nanga. Bazo kozela biso. Bazela biso na so ya zela na natinda yemi. Sana. Mindondo. Machine ngana lingaka wano banika ka fufu na mon cher wana. Lelo zo salade. Bano na sima ba utai kuna ba bezo salade. Zoka ka fongo moni liboko ya pondo ya monene wana. Sukola ngo bi opangusi otuti fongo tuta. Otuti yango ozui bilambo na badra na sangisi badra nyonso yanda kumbana oya bino ya lipati wana sangisi yango nyonso osukoli kaka olambi lamba matembe sala noki big manager zo zeladi oyo kina na lobi na kutata musala moko tikalite nyonso esila ngala moko mama ki auto bimakasi ko osa sunina loboko ya nini na ngati ya blues na ngai efongona ndo fide nzambe do yo tiro tonga kabla mala tonga bona tonga na tonga tena sana tera zape mine o dia tonga lote ila mise noir jaune ko tia singa rouge singa penza yango zo mona na rouge ngai sana ngai kipara na ngate selo yo mama ye mo lo ba na raison tati kana mama basingo yebisana na lobela na vérité na yo lobe mine ko bomela ngate le va bien yo na cartouche bebe ni vai wana yebi na ngai te lipati namonaki kaka na nzela amemi okala nzela kapa moko amemi kaka na nzela ngala ndimite minondo mpo ozoloba bango na ndenge akonéglige oyebi mobali oyo ozoloba na te cartouche kaka moko bayimba na banzembo bongo asani so bayimbai na banzembo azoka basi lokola yo te bongo aza na posa na yebi so omoni basi balanda cartouche na kati ya voiture na ye mindondo nayebi te donc oteli mosubi yo ozalaki mwasi te bomba memi na cartouche ozoproduire osala peke yo oza mindondo mais yo lingi nini kasi ngai aza nanga na posa mibali te ya lipati baya mobali nanga asa akufi nazomona mobali nini na koremplace wana te oyo matala voiture ndeni
na mateka na mona azokende kaka bina ngai otika ngai tiki ngai pona yepe na transport oza ndeko na ngai ndeko mama na ngai na biso linga ye donc yo lingi ete na lingi na ngai telipati kabela ngai kasi zwa na yo ozomona ondimi wana bato batemo baza te mpo ntono okonozo komi yo ndeko ne azwaki mobala ndeko ne okabeli nonga zwana so olinga ozwanga kote kuna na za te pardon mona na mindodo bondinga mona kozelela bango telanga no telanga no ocomprendre parce que balimete wana yalataka nanga mosikola na etiako kulini wana o mikolo tokotikela olata oyo ozosepela na moto yango oyebi ete mindodo oluwe bato oyo uta dubai eyetili awa na kishasa biloko eme fozala motu te lipati oyebi mobali onga bana omona fe na vie na ngai eza kaka alube asakoma kutu mabe asakufa alube kuma kalala yoka koma yoka cartouche ngai ngo kabeli ngai nakoluka témoin libela na ye bisio mais il faut tolata mpe kitoko tolataka kitoko ozalaka na midele moko ya bien ozomona ete bamidele boye bazulu otalaka kaka azalaka midele moko ya bien solo mpe eza kuna sila mombe eza kuna kende basolo midele ya bien te naboyi te kasi nazona mbongo wana basi 2000 eza kende basolo modele ya bien olingi te kaka bamidele ya boye cartouche yango mpe olululu nayebi mpe te nayebi te naza na posa mpe moto alulanga te lipati nazolela mobali nanga ata 10 bomama mbongo wana so mbongo nde ebimi wana na okoluka nasomba ta na ngai nasufuta ta so yoka te bilamba ya bien na appartement tolongwa mama makele to kasi so nazwi déjà mbongo so lokwana naza na posa oui mama zate maman la nzambe bonjour cartouche bonjour bapesaka bise bofanda non tofanda te c'est le souple te toye justement pour tozwa yo dar tokende président bana réunion na bango ya bagarçon bakende Dubai ba groupe de 15 bango tout moto za mwasi na ye donc toye tozwa yo o accompagner PDG na après réunion ngo concert bana OK beta na gato bivens donc il faut osala pour ça une grande soirée lipati na mana okende ndenge ni mama lekatiki nga misale belebele na ndako yo zo comprendre te lipati mama bina wana sa misale belebele et français c'est comme consommer en lobby tel tout outil cartouche nga mko na expliquer que problème na nga na yebiso ke tala na expliquer que de A à Z mama lekatiki nga ba misale belebele so na bimia le so eza ka problème limbisa nga pe mpona mkola so aboine nga na kende na ngai so le gros ami ça mama leki toqué quand même on marqué présence ba mon PDG qui na momina après o kozonga na juste pour accompagner quoi azala ye moko kenga na kindete tonton na se na expliquer déjà ye makam na nga nyoso ndenga zana ye makam na nga nyoso donc moyen à déplacer sans permission maman enfin toko pe robo ya ko désobéir mal va mériter en fait toi qui peux te zayoter pas que te zayoter mi aboui na yete mais quoi maman baki bon matin bon ça va on comprend moi tozo tande bien mon quoi awa bon mon vanda mais donc ma retard PDG mon ata $100 il y a sur des bières casse mon newe boutique la wana et oui quand c'est quand ni ngana so sako mon ngaye mate mon biloko akoza ki bien petit azokotanga te banda premier jour na kamonde okanga na forme te aza tala basi yo zoa classé bango soko tia petit aza placement to l'excité on pas moi ba pet ba ninga na tout bazan basi na bango yo kaka OK ta position de vous faut que aller comme soso au moins il lombe na ko ba ke yo yebi ndenge ninga na tournaka justement oui ba momi boni bala na cartouche na pona beauté na loti we paruna simba tambota pamba oyebi ngana connaisseur mais yo za connaisseur te ambo mais na basi ya beauté di pona mwana mwasi oyo uzomona ndenga zawa uzomona beauté eza na kati na ete uzomona salite uzomona bizarre mais na kati na za na beauté moko faut quelqu'un oyo akobimisa beauté na miso bato pa bato balula yi yo bimis na miso batu balulie babotoli oye oh non ke balisi baba baze belé voilà
omoni oyo bazolanda nga eza parce que naza na mbongo na nga bazolanda mpona bongo na nga bazolanda nga mpona beauté alors ntango na kokwea bakokimakima alors eza bien na mutu ya boye oyo ayebi yo te brusquement yo ozwi osokoli mbala moko nakasi soki apesi nga amour ndenge nazopesa ye tokovivre très bien ke baoyo ya loyenge bala na loyenge totambola bango na voiture pembe olande boyebani peti ayibinga na cadre makambo ayibinga na cadre makambo peti loyenge trop et surtout eloko epesaki nga kanda epesi nga kanda namemi ye na voiture et ayebi nga te menga mpe aka mwaki ignorance ayebi PDG cartouche te bato tu bayebi cartouche mbota pa bacartouche non ye ayebi te nani amemi ye na voiture tala bamalchance mosusu enfin semenge nayebi te na réunion monene bato bafandi toti tozoya bototi na réunion nga unakanisi ye mosusu aza na course moko bien appel moko uti dubai bien helsinki mais non tokati réunion justement mpo toyepa nao toka na nzela nazokombini na toke wapi pesemeki limbisanga nayebi te yo tie PDG place ni il fallait toleke pambe jamais alandaka basi boye nga nayebi yamba lo nde ya suka te ndondo zidanga mpe souple semeki okangi wapi bomelako mokata kati na réunion kati réunion ya groupe de 15 atiki bango toye awa alors donc to respecter maloba mama alobaki tobasusu te mais tovandi awa 2 minutes après tokena biso mais fo ya kuna c'est pas biso tolandaka yo kakao oyo eza ndako baparent toye tovandi ti esili ozomona toyosukisaka kaka boye tosukisaka boye sikoyo fai na voyage nayebisa kokenda voyage na mberi valentin fai to voyage bokenda ye sikoyo nalingaki ndenge ke bokenda mere tokenda mere ye bokenda mere nga moya okende kuna eza te biyo fele passeport ofele biso fele yo kaka moto mema nzoto nokende moya eza te nga nakende na ngai omona poto mwa moke ata 1 mois après ozongi na yo awa mabe nini basaleli yo maleki ya kosilika kolipati ozokomprendre ngai tata yo moko masasi memanga ata kuna ko na dubai pesi bato eyaki te yo te mungi naza na raison makambo ndenge ezokende retard tokosala kotrema te moni azodépendre na mama leki du mama leki fo apesa décision na ye mi yo kosenga mama leki okosenga ye soki autorise esili tovoyage mikolo eleka nano autorise nga meya mikolo nano eleka na okende ok bomela so botondi te bolobi tobakisi mosusu super esali nini natili odi so so 10 nga na bongi nanga basuper wax wana kaba wax yo ezaka cher ndenge wana yo kanso nalatili yo na olata lisusu wana soma na bilamba mboka na biso wana okeleki nango mpona somba ebele super wax moko wana soki nasombi yango na mbongo wana nakosomba mpe bilamba oyo ya mboka na biso ata 10 nga kuti problème naza nango eza problème ya télévision na ndako tala nani bana bando talaka télévision mpa ya bato kaka bakeno bengana na bango kaka tosoma mibale moko tv moko couleur te tosomaka noir et blanc dudu de 14 pouces deux ko moko ya noir moko ya couleur te tosalaka noir et blanc tolongola couleur wana dudu mbongo tozala besoin kosala nango makambo mosusu tokozwa mosusu wapi mbongo mpenza so tosakani nango tozwa mosusu wapi bon ça va bakomi me ngai naza na posa nakende na londa nanosala diama na ndama mbongo wana to fructifie yango mbongo opesa makanisi ebele ya dudu londa kasi makambo wana bato basalaka yango eza bagene yo soko mokolo boye okelandaka bana mike na nsima oyebi na okenda nani mwana oyo ayaki awa na ndako nani cartouche diamantaire tokenda ye ayebi ndenge na mboka na bakendeki
bakimisa bango mbangu na masasi so bazobeta bango masasi ezaka likambo bana no somona bango ne basana age na bango na bayebi kokima mbangu yebo kima mbangu lotoko ese lembisa yo boyo okima mbangu nani ndenge nini tika bongo du sala makamu susu mboko yo so lingo kene mboka mususu pona kosala diamant mbongo ezali na Zaire ngana kama kabino ba Zairwa boko ndiruka mbongo na bamboka mususu bandingari bazoya ko ruka mbongo kaka na mboka na bino bazovwama ba mboka mususu soki banani ba libanais batondeli bino na kati ya mboko yo bazozoka ngo so pa mususu bakimisa bino mbango na kolanda bino na masasi lokola banyama mbongo ezali na kisasa ti awa na Zaire mbongo pesa leo oki ataki sangano somba ta madeso yo koteka okozwa mbongo oki bazali somba fufu ata bandu okozwa ka mbongo na ke goma na ke somba pomme de terre to nini ngoke na Angola na yo mto linga masanga kolula pe base pai Angola kuna soko meika na mwasi abatu masasi esuyo sala mais ndamo mbongo futo pesa mkolo na ngoya mindondo kubosa na yo penza na ndenge na yo somona ke mindondo de kolombongo na likambo nini asali kuto effort nini kwa zwa mbongo wana makambo effort c'est grâce moi sika to yoka na katinga na yo grâce na likambo na ye ke tout dido ba de dommage aliya ko kama kambo na ye ya ko kite za mbongo na ye futo pesa mo ndamo eza ya yete to travailler na ngona soki to zuye bele nde to zongi selie soko lingi bongo kasi to travailler na nga pe na sana besoin ko sala ba commerce na ngai alors ko yebisa yete ko yebisa pe moto te ya ndem to lobaka ngana lobi fona ngana yebike za ya biso za ya yete mais fona kende quand même otika nde mobulu papa le na ngai na yeba pona likambo na ngai komi ndeni démarche yo pona mbongo na yo mama kuna mama na yo oyo kila tama wate yo kanisa sasa suna musala mswa usala teka makamuno wana makamuno za makamuno kwa pasi pinza okay ina mukano pesa ki suki mukana na pesa ki wana nani ordre de paiement okay ko tika ngona biro wana papa bimisa siko mbongo ba pesa yo se bela mbongo ndengo na bongo bango balia te camarade na américain pesa ki combien américain basenga ke $5,000 et bon on a $5,000 on a uswa on a la chance basengi ye $2,500 pour na dossier na yo na pesa 2,500 en tout cas basengi wao pesa kama susu mara nini kali kambona au dédommagé ngane comme c'est la soupe pas qui bon basengi combien azoni kwa mami $2,500 pour ça na moni kasi po ba décanter sur des choses na mbongo na ko pesa pesa bato basaka na biro wana bango bato ngana tikela bango mbongo ngo bendeli bazo bato kela makama wate tikande papa leki na bino alandela makama wana et puis ko loba loba te famille soki ba yima kamona nyonso ko sala pe malamu te papa ko loba pe mi c'est la maman likambo ya nani ba camarade na mobile na yo ba camarade mobile na soki ba yebi ke yo zo mbongo ebele mama mindondo ba camarade mobile na soki ba yebi yango na bali bako komposene yo sika ya nani papa na bino la ngana likamnga ina tuna mama likamnini papa nana ngo yebisa mama dinya mbongo benene ngwana minga na kina na biro na bango pesa biso dossier yo ko da papa no lemba le mano no kene kuna mo zo solola pesa so dossier mi no na biso yo na pripe ya cartouche au moins maman et ok bien après c'est ce dossier tout ça va gêne oza cool to kebi so mon bureau au lieu de $2,000 wana to chini non PDG non na 1,500 papa yo ba bureau 500 1,500 même so do liango non mais parce que moi pesa so ba dossier papa le kuta kokite yo ndo kokata yo kama ta pesa ye bon papa le kuta kokite so ba yo so ba ndenga mwana pa PDG ba ne pa PDG ça ko ko funda batu wana lele kokita na seba pesa ça on rien $1,500 et tikana na ko pesa kaka yo ko boya te kene ko sukola kene parti kene ko sukola mama kene sukola oso sukola mais dama nini ko ka zera oso sukola sukola ma suspect asukola kate mwana no wana basukola 17 beti tala sami bale yango yo kuna eza programmé mutazwaki likama ezali kaka mobile na yo te bato mosusu bazali donc baprogramaki mokolo ezali bakobenga bayebisi en dehors ya 2,500 oyo tokofuta il faut tolanda programmation malamu papa leki yo tiaka zalaka calme nga nazolanda dossier wana bon nakende te nde toyokani ndenge wana mais mobulu tika dudu nakokende po angola soko mingi okende na mobulu wana ekozala nga na si na pension nakosalaka poste mibale misato ale mbale nzela yakisangani nga wana nazoya linga mibali nyonso kobebisa nzoto pambapamba okomi lokola fulapula matete yolo gaba masina lipopo mpe mboka monene
zone tuku mibale na mine okosukisa ndenge nini okosilisa mbula nini. Moi la maman, ça va Primus, ça va Sekele. Primus, Sekele ya Moussala. Primus, Souka ya Sekele. Super esalini. Natilio 10, 70. Ah, ngana boyi na ba super wax wana. Oh. Bon, c'est kaba wax. Yo za ka share ndenge wana yo kan sona lati leo na olata lisusu. Wana soma na bila mambo kana bisu. Wana ubele kina ngo. Wana sombe bele. Na super wax moko wana. Soki na sombi yango na mbongo wana na ko soma pe bila mba oya mboka na msata 10. Ngako to problem na sana ngo za problem na television na nda kutala nani. Bana bandotaka television pa batukaka. Baki no benga na bango kaka. To soma ye bale moko hein. TV moko. Couleur. Couleur T. Tout ça m'a noir et blanc doudou. 2 14 pouces. 2 et 2 quoi. Moi noir, moi couleur. Tout ça a noir et blanc. Tout le monde a couleur ou a doudou. Bon, on a besoin de ça on m'a comme sous. Bon. Tout ça sous swap. Bon, on peut tout ça na moto sous swap. Bon. Ça va. Mais comme mengai na sana posa na kena londa. Nous ça diamant ndama mbongo ane tout fructifier yango. Bon pesa makani c'est belé dudu. Lunga. Kashi. Makamona batu asala kango za ba jeune. Yo soko mukolo boy. Oui, ndaka bana mkina sima. Oui, bino kena nani? Mwana ya yake awa ndako nani cartouche diamantaire. Diamantaire. Tokena ye bindenge. Na mboka na bakendeki. Bakimi sabango mbangu na masasi so bazobeta bango masasi ezakali kambo bana no somona bango ne basana age na bango na bayebi ko kima mbangu yebo kima mbangu lotoko ese lembisa yo boyo kima mbangu nani tika bongo du sala makamu susu mboko yo so lingo ke mboka mususu pona ko sala diama mbongo ezali na Zaire ngana kama kabino ba Zairwa Boko ndiruka mbongo na mboka mususu bandinga ri bazo yako ruka mbongo kaka na mboka na bino bazo vuama ba mboka mususu soki banani ba libanais batondeli bino na kati ya mboko yo bazo ndiruka ngo se pa mususu bakimisa bino mbango na ko bino na masasi lokola banyama asoloko mbongo zali na kisasati awa na Zaire mbongo pesa leo oki ataki sangano somba ta madeso yoko teka okozwa mbongo oki bazali somba fufu ata bandu okozwa ka mbongo na ke goma na ke somba pomme de terre to nini yoke na Angola na yo mtu linga masanga kolula pe basi pai Angola kuna soko meika na mwasi abatu masase suyo sala mais ndamo mbongi futo pesa mkolo na ngo mindondo kubosa na yo penza na ndenge na yo somona ke mindondo de kolombongo na likambo nini asali kuto effort nini kwa zwa mbongo wana makambo effort c'est grâce omone sika to yoka na katinga nayo grâce na likambo na ye ke dido ba de dommage ali yako kama kambo na ye ya kokite za mbongo na ye futo pesa mo ndamo ezali susu ya yete to travailler na nguna soki to zuye bele nde to zongi selie soko lingi bongo ekasi to travailler na ngapela sana besoin ko sala ba commerce na ngai alors ko yebisa yete ko yebisa pe moto te iyo nde moto lobaka ngana lobi ah fona ngana yebi kesa ya biso za ya yete mais il faut na kende quand même otika nde mobulu papa le ngana iba pona likambo na ngani komi ndeni démarche yo pona mbongo na yo mama kuna mama na yo oyo kila ta mawati yo kanisa sasa na musala mso ko sa teka makamuno wana
Makamuza makamu kwa pasi pinza. Okay, ina mukanda opesaki soki mukanda ni na pesaki wana. Nani ordre de paiement? Okay, kotika ngona biro wana. Papa bimisa siko mbongo ba pesa. Yo se bele mbongo ndengo na bongo ba liate. Ah. Camarade na américain. Américain. Basenga ke $5,000. Et bon on ga $5,000 on a reçoit. On a la chance basengi ye $2,500 pour la dossier na yo. Na pesa 2,500. En tout cas basengi wa pesa za kamususu. Mama nini? Kali kambona au dédommagé ngane comme comment c'est la soupe pas qui. Bon, Basengi combien? Azoni kwa mami. $2,500. Pour ça na moni. Kasi pour pas décanter sur des choses na zombon na pesa. Pesa bato basaka na biro wa. Kama bazo ngana tikela bango bongo bende bazo bato kela makamba wate. Tikande papa le kina bino alandela makamwa. Et puis ko loba loba te famille soki ba yiba makamwa na nyonso ko sala pe malamu te. Papa. Ko loba pe mi. C'est la maman. Likamu ya nani ba camarade na mobile na yo. Ba camarade mobile na soki ba yebi ke yo zo zombongo belé. Maman mindondo. Ba camarade mobile na soki ba yebi yango. Na bali bako kwa mpoisonné yo. Si kaya la nani papa na bino la ndala. Papa ni kamnga ina tuna mama. Ikamuni. Papa nana ngo yipsu mama di yambongo benene ngwana. Minga na kina na biro na bango. Pesa biso dossier. Yo ko da papa no lembale mano no kene kuna mo solo la. Pesa so dossier mi no na biso. Na pripe ya cartouche. Au moins maman et ok bien. Après ce dossier tout ça va gêne. Oza cool. To kebi so mon bureau. Au lieu de $2,000 wana, to chini non PDG na non na 1,500 papa. Yo. Ba bureau 500. 1,500 même so do liango. Non mais pas so do moi, pesa so ba dossier. Lipati papa le kituta ko kite yo ndo ko kata yo. Kama ta pesa ye bon pour. Papa le kuta ko kite so ba. Yo ngaso ba nanga mwana pa PDG o ba ne pa PDG sana ko funda batu wana. Lera ko kita na sema papa so. Ça on rien $1,500 et tikana na ko pesa kaka yo ko boya te. Kende ko sukola. Kende. Lipati. Kende ko sukola mama. Kende sukola. Oso sukola. Mais c'est mangili ko ka zera oso sukola. Sukola nga suspect. Soni te. Asukola ka te mwana no wana ba sukola 17 beti. Tala. Sami bale yango yo. Kuna eza programmé. Mutazwa ke likama ezali kaka mobile na yo te. Bato mususu bazali donc ba programmaki mukolo ezali bako benga ba yebisi. En dehors, il y a 2,500 autofuta, il faut tout la programmation. Madame papa leki. Yo, tiaka mo. Zalaka calme. Ngana zo la dossier wana. Bon. La kenete. Ndeto yo kaninde ngwana. Mais mobulu tika dudu. Mais na okene. Pour Angola soko miko kena mobulu wana kozala. Na sina pression. Na osala post mi balé. Mi satale. Balu nzela gisangani. Ngawa zo ya. Bonne année bandit Nanina. Bonjour ngala d'ailleurs ozokene na wapi? Mobali na kaka. Sona ngina bima bona 5 permis. Bonga na zo remplacer na sima vamo bima nga fona ya ozokende wa. Et pour nous comprendre bilema sika boy mama pinza. Tala no. Il a un beau pinza en tout cas pinza na mona te. Attends le bio avant la bota maintenant na mono te maman te. Donc pour la somme la bana fona 5 permission pas ina yo. Et où tu vas? Ayo la takoya yo ngala tuna kayo. Ouais ngeza na cop privé. Ouais yo pinza yo za mama na ndako libala. Oh où tu vas pi? Au sombi. Bon so na sombi problème nous wapi? Donc papa la tia sika sapato cravate na ba chemise nyonso lobi na butu akepe azongi te sika yo sikoyo olati sika na biloko matoi vraiment pesa na tabilo vas-y tikala quoi bongo siko bino mbola ta biloko ka bino boma oh na defi mbongo lokana defi mbongo na ngana sani na usaba ba faire ngai bo defininga nini kazi defi la yo no bino mo kontanga na côté na kenanga ki maser bo kontanga na côté na babaki pendo yo mama mobima ba pesa ngata moko yo mama mobima ba baki vraiment lata ko late ko boma yo ozana passe pesa ngata moko ba tata mo sina tindela ka ba biso pesa nga so pesa nga moko no loba sute moko tika nga yo ko loba tele kwa nde soki na sali kamuni ngo ba okanga secret ni yango za ngana yebi ke bolinga ngana ndako te na ko mo mo so na chambre ya kangisi nga kingo ka ni na lobino no bon mama liko bongi Di pati lambo penga. Ozaki nango.
Bono kwa kosimanga na bilamba boyoko. Nto sebi makine na tongo boy na ngina ke na ngasuki na ke baba makambu na ngaya na libongo ya makambu na ngaya commerce ngo pesa ngai mal chance. Hein? Yuna botutu no na nzoto boye ba te ko sana botutu. Mama penza. Moi ntokono mo finga te mikolo nyoso. Mama penza ni finga eko kote le yanga kote le pete. Ozo finga mikolo nyoso so mbia kufa mo belo ngame manga mo na kishaso. Oyo yebita okufela mbali sama be. Oyebi yangote. Ngam mamu bimba bona sina kufa mbali. Camarade no na kufa mobali wana utambola naye. Yesu to mwana mutya kufa mobali memele. Oh za mama bimba za mwana muke. Lokola kufa mbali ndengwana soka bali mbali msusu akufa kaka. Abali msusu akufa msusu akaza boye kaza mabete. Yo manda sukola ke manam. Yo ba sukola ke bien te hein. Baboki ba sukola ke bien. Fallait que okende na prière ba kende ko délivrer ba ngwa milimu nyeso sana ngwa mabe wana. Kwa ko simba ka boye za manam te. Yo mona ateka sanga ba mal chance. Eza wapi? Ngana lela ngana mbitu mona l'autre attend notre mabete. Biso to comment ressemble le sang de Jésus. Yo makamona biso to hotel net ngana utaka délivrance na ba camarade na. Yo so ke délivrance détail yo banga pour les médicaments. Délivrance na ba délivrance yo bien. Bien là. Hein? Pesa c'est bien. Yo ba délivrance yo bien te. Parce que ba délivrer yo bien, mais na pesa yo komba 17h te. Ozomola Shirley yango yote longola Shirley ne longi kendeler na bino yango ya Shirley bongo botini no milonga mai na rete mai no zino ngo moite suko mai malini no ngana no sukola ero 17 pena ko kino ngote solo longo ana solo nga usukola ngapeka te yo yakawa bon pena ngani kwa nina yo zo ngaka o repese ba camarade na ba yeba makambo nyo suka o zo mbongo yo okele machine afufu kokele machine ya sima na biso te awa boy ba ko futsa katini moko afufu ba zo futsa batu 10000 zaire kenena na o ya sekuna ko ta wenzana ba zo futsa na katini moko 9000 zaire nikisa fufu wana nyonso okay nikisi fufu ayo ko songisa o zo masango nyonso nikisi lisusu simo mama be ko nduwana na uti ko somba wana ateva mama mutalo magaka pole miza yake nitila wenze kuna pole machine otika na 2000 au sera 2000 linga au sera 2000 ngalo lina ngo biscuit na au sera wani fungola chambre bongisa chambre wana aussi ko bongisa chambre wana bien na yako kutango lelo ebongi soki te okoyeba nga malama mina ndoko ke no machine wana te to sinya pe to lya mbongo yubanga nini solo kene ko sukula okaso ina sina bino Mindolo. Vous avez un souvenir pour la cuisine, qu'on a besoin de la santé. N'a pas problème noté. N'a vu qu'à vous. N'a bien, n'a que comme vous de rendez-vous moi. Toi pili parti. Au fond de katende konangai. Moni camarade cartouche avec na Yohana. Elombe. Asani. D'ailleurs, tu nous as dit ba. Aussi mec dit ba. Alobi nini ngala ofina ngalisu ni parti ibo kusinoli comme tika foganga bon fungula mama tika ngala na fanda te protège na sa chambre na boy na kena kopo wana to kuta ne to rendez-vous ne fungula jaune des chambre mama donc yo si bango donc so na ngana na ola kuna ndengo ni nkoloba donc ndengo zo kende wana okepa mutu wana na ola kuna ndeko na ngai ndeko olala wapi li parti ko zo banga na uzonga Loko na mwana za kubanga mingi zona. Uzobanga na uzonga ko umela te mama ya okuto apo opese fongola treke na maboko. Lotala na bongi. Yebo yeba no suba lupu na bongi. Ngala lingi na biloko serré oboite. Yo lingi liputa. Falola tamaputa mi balé na li papa na yo. Ya ma cartouche zero on ndimina ngaka okabaki atizela. Bona za no sage so na ino simso mwa. Mama dizi moko. Sana mai na zoya. Maman le penza bota mwana te aza mwana te penza o mais finalement ko aza na mibali boni po asala kisinga déjà mibale mobimba nazalaki na mutu mosusu te kaka ngai moko natiaki na poche mosusu te poche kaka oyo nzambe na ngai oyo likambo mingi ngai nalingi namona na kati ya ndako oyo nokambongo yango pete ntakufa kaboya mabela mbongo banda na bota na mali boso na sima $500 sikoyo
Nani, Lipati. Lipati. Obima. Rouge à lèvres, nous sommes. Oh. Oh. Et pourquoi camarade n'a pas de rouge à lèvres? La tournée de ton son, c'est la réponse. Ah, pourquoi il n'y a pas de camarade n'a pas? Bon, vous allez à Nana. Ah, bon, vous allez à Nana. Bon, combien? Bon, vous allez à eh, on est. Quand tu es là, bon, tu es pas passé là, ça maman on a dit au piquet plus qu'on a couffé. Que non, tu es ni bon le zoyer bana. $500 les alaki na kata saki oyo. Lobi na kamata ki fungola na tikeli yo. Hein? Oteli ngambongo wapi? $500 zaki na ndako. Mbadi ngati. Lipati. Akomba nzambe. Bengi na mindondo. Na ibi na mama mbongo nate. Mindondo. Mifungola na pesa yote. Hein? Te, tango pesa nga fungola suko nga zaki na ngana bimananga. Suko tana ngina bimananga na pesa suko mindondo fungola. Atika pa pesa fungola suko nga pena bimananga. Pesa nga mbongo na malembe. Pesa ngani? Te mbongo tikeki na machine ka 3000. Ezi pas na 3000. Na sina ile yake mbongo. Nino mazulu ke lamba ngana cheki kola. Na kosa nani bilamba zo bunga awa te. Yebi sanga nani kama mbongo awa. Sio ko ufande pa bato. Mama zela na ngala tu. Uzombata siko. Mindondo, est-ce que tu ngona pesa kufungula yo kote na shamba mama? Ngala kota na shamba mama te poni. Mingana tikela ke fungula yeso ke uyo zo kufungula pona nini? Mama le ko pesa ke fungula. Alinga ke abima pesa nga fungula bina ngasoko ya na lemso ya zate na pesa. Ozo pona nini moyibi zo zungizira ngambo na wakufa. Zungizira ngambo na ngana nini na makamo. Mama le ngana zingombo. Zungizira nani? Mama le ngana zina ngambo. Kwa moyibi pe asalaka te moyibi asalaka te na mama lenga ya kwa mobali nanga za ina mbongo mingi na yiba te kana ko yiba ya solo wana tikela ngani solo mobali wana bimisila ngani mbongo nazana ngana mbongo lote mama na zwi nanga mbongo te lipati ngala ya zwi no mbongo te zwi no mbongo te po ngapi mama ngapi to na koma kuna na bongse na soki ya zwi te sa yo sikomto so ngala bongse na chambre mingi te mama yo kati ngala bongse mingi te suko nazaki pe ko bimala tikis saki pe ngala esi mbongo zena kata soko $500 nda bozo sana ngani seki mindondo mama leki tikelo $500 ezali ngai te mama leki nazo yebi so me mwana sona kasho ozo ko ta kasho na garde civile mais avant okende nazo benga no mettre machuda aya ko bomela ngai benga na lipati mama ni ko benga mettre sanga na saka ngula mena likamo benga mettre machuda ngwana lipati nga nayebi na nga likambo te nga ndeko nazwi na nga mbongo te nayibaka na ngai te bonga mpe nayibaka na ngai te bongo soki ozwi otikele nga lisumanga nini nayibi yango oyo eza mpenza koloka te ya solo wana mbongo te ngai to natiki kofunga yo kote na chambre nakoti te lipati nakoma nzambe nakoti te nzambe mpenza nakoti te nazalaki na nga na salon bongo yoka kata mama pete isolo ba $500 nga nayoki na nga natunaka na nga makambo na bino te nayebi yango yeyo kaka yeyo bongo mama te makambo benga papa mema ye na chambre ya komela mema ye place ya funga yesu papa mema ye place ya kimbongo lega papa yaka papa zonga malembe leki na yo on a battu vraiment. $500 mobimba ndenge wana eloko na namona na ngai te bali boso na ngina bonga na vina ngai ke kozwa $500 nyoso akene nango ndenge wana mama solo pendo kangisi te ya solo penza na tiki ye akene na ye pai na ye mwana ndeko no pendo sa ndenge wana vraiment mususu yo ndoso bomisanga na ndako eza yo mwana ndeko nanga bonga na yebi te na yebi te kasa mwana ndeko nanga yana hapo te mingana nani na boyango yo yiba paka no sala makama ndenge wana mbongo pe kubunga no mbongo msusu makama familia mse pa yango uta yo yebi tino ya kufela kimbali yo yebi yango kolinga kokota na makama ne pamba pamba ngo pe kubunga yo no so tula wana to bali mbonga na sona linga bana ko bala izate kina fandi pona na zangi $500 kana obimisanga bilamba ni nyoso na kula na zo tumango siko leka eloko ngana zonga limbango na mwana kana oso bilamba na nyoso tumibima mu leka na zo loba soki ngana koti na chambre na bino na oya na ko tumba nyoso na zo bomba ngo makambo sala kinga na zo comprendre tozo comprendre te bimisa nyonso na nini oyo na kudwa na zo ibisana ani mwana bimisa nyonso ha bonjour maman pesa mbongo na ngai pesa ngai mbongo $500 na ngai pesa nga sikasiko na zo loba na yo
Lokola bino bosaka na bambongo na bino, bokoma kaka soko moni mutu bani ko lakise mbongo, mutu atayeba kine mbongo te ko yeba mbongo pona bino ba mibi diamant na Zaire oyo, zongi silanga mbongo. Diamant na bosaka bino moko. Si biso nyonso. Ba baki no diamant ka bino moko. Miyibi, zongi silanga mbongo na ngai. Afa maman na ipona. Bani ya baki tala mbongo. Pa ko zonga bela $500 ndenge wana. Te mama ngana eli makambo na te. Na yulu kande mindondo. Iyo wana ne mutayibi kambongo, bongo makambo yo yango. Pesa mbongo na ngai. Oya yibi sikoyo. Ona zolo beleza nani? Na bosa niyo. Mais maman azali to azate. Azate. Azana poste garde civile kuna na kacho keleko landere kuna. Mbongo ndetikela ngaya. Je ne comprends pas. Mubale mobimbo ko no bala muyibi. Bokokani kana mto yiba ka diamana zamba na mwasa yiba ka mbongo na ndaka. Mama, na makamanda ku secret. Etaliyo. Ana zikota matana miso ba tu vraiment. Akufela mubali soko yeba katazala botutu. Na lobi sana nini? Kusala nini mama? Bon mama azana kashu. Bila garde civile. Na garde civile kele kotale wa sandu kuna. Oya makoloni. Kende kuna. Na landie na mkono. Mbongo nde mbongo. Okay. Nana ukini. Osa zoli yo. Osoli. Na wewe usukuli. Na usukuli tu ngumsa usuli ni bisaba. Mwana. Malimi. Simba kotsa na chambre zo babilambana nyonso basak. So basak na ye babilambana nyonso babima token. Lipati, wewe bilambana ngai. Bilambana ngai sawa kibandeko. Oye! Tangu ya tumbango ya tumbini yoso, tasoma kutania na kwa mwana zote mamiti ngana. Bilambana ngai sawa kibandeko. Oye suka wale na to tumbango siko mimi lengana. Nana ngato. Yondo yena ye, pesa ngambo. Pesa nga $500 na. Mais yo muto mimonike, yo muto za patron ya liboso na kisaso yo muto liboso simbi diama, okomi ko boto la batu makamba famille ya bato koti yango okokota ngoti na butu na zo ebisa yo. Pesa nga $500. Olanda we pas commandant na garde civile. Na Olanda ngo kuna te kwa ayiba ki yango na chambre. Okosongi sila ngambo ngo kaka. Na Olanda ngo kuna te. Yo tika pas commandant na garde civile, siko ngana fute pas commandant yango ba libérer. Yo Olanda na garde civile ne opesa. Bo yo tika ngo siko pas commandant pona nini? Ayibele ki yango kuna. Ngo ya commandant to yangai. Na lobaki no lelo yaki atikela ngambo bana tika ki yango ate. Tokana bien tokana. Otika kena et pas commandant. Il faut ngana futa mbongo pas ya commandant. Na fute pas na hôtel. Bino na makambo na bino wana, bino na makambo mabebo zokota na ba famille abatu ndenge wana. Minono za mwana yana ngaye ko kansete na zo defa yeko defa to na yibi yeko yiba. Za mwana ndeko na ngai penza. Ozoyo kango. Enfin. Kwa kokota na makambo na biso ndenge wana. Mama na koti na makambo famille na bino te. Na koti na makambo famille na bino te. Mais na moni façon zo traiter mwana ndeko na yo, ngai zo se presanga te. Na mwana yo traiter le malamu sikoyo. Aza mo yibi te. Mais on maltraité au beta yeto obeti na babandi bababuki siko ba déranger likolo ata on a déranger na likolo ba beti na ba soda aussi pona mbongo ya yibita yibiti na te ayibiti yo sa témoin ayibaki te bona na yiko yibangwa oza témoin na ndenge na yaza mo yibite ka tous bilamba na nyoso batumbi fa mo yibina yo te botutu akufela mubali mwana mukebo yisoni te muyibi o maltraité okele ko yiba ka mubali yango mbongo te ozo lelo ozo linga yete bokende bongo soka yibi yo mbongo yeko zongawa malamu ngala ko benga na yo o maltraité po azangi muto ko lobela ye yango maltraité menga na zui en charge malamu mindondo ko bonga te mindondo misala na ko kufela mibali mindondo ko bonga te kende na botutu na yo wana ko bonga lisusu na mokili oyo eza mabele bilama so tumbi eza bien te yo 17h kutu koloba na ngai te po makambo nyonso soki ezobeba apo na yo ngapi na kulunga na ndako nazo bakani avant ndo bakayena nikosukola moi eza malili bono sukola kama ya malili vraiment no kwa na te papa mbonde na bindo Osaka,
moi la maman. Zaba Primus, Zaba Sekele. Primus, Sekele ya Moussala. Primus, Souka ya Sekele. Azanga e. Mama, okomboli ndako bongisi me opamusi ba biloko ndako te. Bikeko ya nso za ba poussière tala awa. Nyumo ozomo oyo ni mpenza. So patron na yo kuta kwa osepela na mote. Mama bozo sala kama kambonga na zo sepela te. Lobi pineti ko kolamba biloko mobali na ngate kama na olamba. Otuka olamba elembisi ya maya poto poto. Obando lamba ka biloko na yo chauffeur na sentine ozokanga bimisa sachet moko ya mpio déjà kuna bosala bino misaki bolianga oyo anga mona mobali na anga mona osala oyo nani kopamusela anga place ango nayebi yo nani kuna yo so bayo bikoto yo oluka so batu te lipati bando bali oluka so batu te ozoseka ko naza makambo ebele te moyo kopesa ta mama mboita pamba te ofandi kaka nde mwana te naoya kaka naoya mikolo kaka naoya boni bien kangamba no nyonso naomona ya yo yebisa ngaki ya yo ko yanga ite lipati nini kazi minono ochange yo poza makambo lokola mwana moke baluka suki omoni osuki siko na obongisa nese oke obongisa suki kaka bafia siko obongisi makambo ezaka mokili te mindondo nde lokola obongi mpena obosani biso te nobosana mino mpona nini achaki deja programme na oya meme kolo oyo tala kaka makambo ebele naza nasili eza mpe ebongisaka makambo mosusu ezomonana mpenza mindondo yana ake mosala vanda te ozaka likolo nasepela te namoni namoni okala nafanda na makasi ka mindondo yebisaka na malamu mpenza donc obosani nga mna noko toyo na ndako obosani ngai eza kaka ndenge wana so ozwi omoni kozwi bonheur eza nsango ozokumisa ye biso nyonso totikali na nsima te mpo ani botika na nsima bonika papa leki bien biso nyonso toza bien mais papa banda voyage ti lelo suite te ti lelo nauyelingeni toyebi te suite te donc eloko te mama uta azose plaindre eloko te suite eza te eza mwa pasi ya lipati omoni vi babongisa yango na mbongo na moko mpo mbongo ya motu surtout na commerce esimbaka te esimbaka pe te neti papa sikoyo ozoma papa eza bien azwi mbongo ne ya mosala soki ya mosala oyo bapesaka mpona bon voyage wana bakendaka kozwa na mama yango wana abi kofanda na ndako ya osila mama akende ngo voyage ake voyage dotango azonga boye azanga oyanga diami ebele te aoya nango mebele nzambe apambola ya nango ni lipati me mbongo papa leki akende nango eza mbongo na ngai te ake na mbongo bapesaki na mosala so ozokomprendre te epuis yo nanga tozali na ndako ngana bapesa bambongo ya transport yo ozwai mbongo olobi yango bien akende na mbongo nanga mbongo badedommage ai alobe na mosala papa leki akende na mbongo nanga na misu noku nazo bapesa bapapie nga monaki bimiselo mbongo papa alobi bien ke basengi ezali soko me $2500 wabimisa eza faux na misu no wana ozalaki présente te mais lipati ngam nazoyebi so mpo jour oyo nayaka nakutana wana masasi na nzela ezalaka jour oyo pdg ya mobali nanga apesaki nga bon de caisse napesaki yango papa leki papa leki aye na ndako aye kokosanga babifuna apesa $2500 mpo bakoka kobimiselanga mbongo wana eputa ezalaki bongo te papa leki akende azwa mbongo papa voyage wana atikaka kozwa mbongo yango te mais lipati ngam nazoyebisa yo ti azwa deja mbongo na nga mbongo avoyage nango eza mbongo na ngai boyo ndebi ya papa azwa mbongo na ndako wana mama mpenza bombelanga secret donc nga nayeba te ke papa azwa mbongo na yo ebela mbongo wana mais lipati ozokamwisa ngai mais na ndako yo mona ete basérie moko bochangement ekoma ye na ndako mama leki akomi kolata malamu akomi kosala babiju babiloko ya bien na mbongo wana
Azo ba soki mbongo wa pour pas qu'il a fonctionné. Azo mbongo la tsama male ki bongo wa. D'ailleurs ngwe psa ngo série maman oh to kama kana salon no basi bazo mbongo. Ezaki ba mikolo wana nde ba dédommage ka lube na musala. Donc moi izaka ndeo mususo. Do bongo bazo mbongo basomba biloko ngakuti na yeba telo mote. Eza mokili. Nga kamuli kango. Makambo ngapi nazayi koyana ndina ka basorta makambo oyo ka koyipasa kana. So na yebeki makambo tuza milayi bonenga pe na yaki ate. Do mama ba bijou so sombana biloko so sasoni mbongo ngapu nozoyiba te. Do na ba problème ba betela ko yo so kana ba mbongo na okawana. On raisonner si comme qui zaki même période. Après je crois 3 jours les bazui mbongo de ba betinga po cartouche akenda ko vérifier na musala ba lube. Ba moi pesa signature papa leki. Donc bongo ba betela kangai zaka mbongo na ngai. Parce que na komituna mama leki a $500 wapi. Auzango wapi. Vous que présente l'esprit soit ici quoi. Mais ça t'a pas eu ça makambo hein. Donc ba donc mbongo wana ni so yebi kutamba zawo betu passe na zawo yuko kondi matin. Siko lingolo bani na wana. Bonjour maman pesa nga fungola. Avant bimana ngam na ko bunti de chambre. Na so yeba. Mais makambo benenge arrivera. Donc maman zumbongo mbongo na yo wana ipisu mbongo wana ngasuna kenda na chambre maman donc. Mais li parti na place no lingolo bani pour la so comprendre te. Mbongo wana bunga na chambre wana ngapi na zo wangu ndinga mabete. Yo mtu zo kambongo wana. Ndinga mabete. Li parti bike ukamusinga. Ezaita ndinga mabete. Ukamusinga mingi li parti. Eza na ebité hein mais mitia na place na ngai. To bana yo kana bien li parti. Ngana ndeko na yo ti. Otiki ba beta ngai. Mwana mobali wana tonda ba paquet na nzoto a betinga neta bomangai ndeko nango kangi motema. Yo zo le ba na ko pozo comprendre. Ozaki sur place na son place na azakite. Naze kanisa pour que yo so kendi okay ikutu ke ngana na mama patumba bila mano te pasi ninga zangi na motema. Bilikambise ko indi ngana sita ngana na miso mama. Ata yo mo kama. Na ko so mama ki mamu moni yo mo mona kama mongeza. Mama mandinga zanga ngana sa skonde. Ni pachoza leki na ngai. Ngaza mkolo na yo. Mwana mwasi abongi na vie wana zo menite. Vie ya kochaka maboko place ma parano batiki eloko ko eza ko yiba ozuite oyibi. Ponga bakanga balobi ke na yibi $500. Mais ozwa kite eza ko yiba. Ateza ya mama no yiba ki. Fotika caractère wana. Otiki nga ba beti sanga na mona pasi tende kunanga eza yote mtu kukai ko sala ngelo kwa. Ngali kama leo hii na kuna nje nyoso bite ngana yiba kama tete. Ngaze ko yaka kuna singa pardon olimbisa ngana na mwana kaki ningu umuna ipasse del kamboyo ngape umuni lipatinga yo moko ebinga ndiko na zana motema okanga kanda te likambuso ese eleki nango asina limbisa na ngango na zana ngango su kanda te na kanisa soke loko nini na zana te cartouche bando lekisa OK. Na o sepela te ko ata yo moko. Retard 1 heure du temps mobimba solo wana. Bonjour. Ça va, dit? C'est mec na peso atambo tete. Bon, nous sommes malades. Oh, comment? C'est mec na o sepela ba retard na été comme ba retard 1 heure du temps. Après l'obia ala la libanda. Expliquez tout ça. Dis où est-ce que tu es aux réunion? C'est pas qu'il n'a rien. Réunion extraordinaire. Mexico bat baina retard, il fallait que dans le membre sous le. Venir renvoyer membre sous. Quand tu te soignes, na personne mbote usele na fier. Obande yana ngati. Mo pour la personne mbote faut bouder ngo sa fier. Oui, le comportement maman a bien affiché qu'il a fois passé, c'est pas ça ngate hein. Ngana za mama. Ngani nafanya na mama. C'est pas ça ngate hein, na jour tu as que pas la journée. Tout ça ba jeune mama ba papa. Beti sa muto za innocente na ina faire boyer, ba beti na ba soda, ba beti na muto makasi na kata ndaku. Mbongo na ye moko kozo beti sa ye. Mwana yibike mwana za ndeko na yo asa mwana propre. Mais bo beti si ngai c'est pas ça ngate. Papa boni likambise si. Et c'est pas ça ngate. Je ne comprends pas. Mais likambango za ngana ndeko na ngai. Hein? Et ko sila te. Ah bon? Est-ce qu'on a kabolanga na bango changa? Non, cartouche. Il fallait pas pour maillot. Babo manga pona ni c'est l'équipe.
cartouche za problème famille na bango ekoya ki eleki ozongisa mosusu parce que ozongela mo et kozala bien te nalobi kaka mpona yayebaki naza content te na comportement mwana bango afishaki esila pas content avec ça alors okomaika nakomaika segeni apesi yo mbongo natikelaki yo naye tokosodika mambongo nga mono direct okende bamanzela milayi wana eluka badiscussion papa badiscussion koma me aza garçon moko bien ntango nazo déplacer parce que nazalaki na retard mpe déjà abengaki nga mwa mbangu mwana azonga soki obeta crochet pani excuse nga en tout cas mama mbongo kino kotuna yeba kozaka makama bongo non simbo te parce que c'est pas grande sœur non bien suki quand même c'est vrai que banda kala ya minono eza bongo te zonga na esprit na bien mais eza ya sika te mpo mwana yebi na ngango ozomona ya semeke elombe ngai ko mpo na leki na nga aza leki na nga dona kolinga bala aza mwasi kitoko fumba bala ye nalingi baje wana te obandaki obanda kala ozoya koluka ngai mpo mama leki na nga wana ale okomi na ndeko na nga mwasi nini yo moko te moto oyebisaka nga nayebi soki oke bainvite nga moko koinvite moto nde est-ce na age oyo nga eza so age ya baaventure te me nalingi mpe aventure te nalingi nde obala eleki na nga so baaventure ekende tika ekende liboso ofrene yango te semeki toke na so na jardin natinda mwa mosala bongisi ya biso je crois vous êtes déjà prêt yo liaka la paix liaka la paix alambi la paix Mehdi ce sera un bon repas dit oh lady nous avons la au kala madame apoto kala ofandaki eloko nazosala pe nga nazomona naotya maquillage maquillage oyo ayozwaka tan boni nalembi na tiki banda ntongo etanaki moninga azobala azosala misala kuna ye moko okoyoke mawa te ata kolikambo yango olinga nga te mpenza ye azobala asala mosala na ye moko telemoko nosalisa moninga misala moto azokango basuki ya ndenge na ndenge moto azopesa motu makasi telemokootambola awa loba pe suka kitoko kitoko telema na beki mosala misala na se ndela okonyoka mabongo ye ye moko poni libala nesala misani ye moko ozolobela bongo nako niko likofi na mama cartouche apesa ye mbongo mbongo apesa ye olamba na kosisa mbongo nyonso te olongolanga mbongo na nga ndambu ya mama esthétique na ngai aloba ye mbongo na miso na nga moko ntango mpe toyaki na mbongo donc yo sikoyo nde gérante ya semeki na yo eza bongo alobi bolongo mbongo ngo eza ya yo bokilo aza bokilo soki apesinga mbongo esali chiffre rond $1000 bongo sikoyo nakende longola su $200 mpo na yo to nalongola 300 longola 300 kosolo ni mbongo no pete motema apesi nini ozomona eza mpe ya yo te eloko okoloba na ngai mame nga mpe mobali na ngai soya kobima na libala akoya kotika mbongo ya libala wana sava oyo makambo oyo osoloba na ngai baza mingi te balinga classe ndenge yangi classe ndenge wana classe malongolo esthétique ndenge wana okozwa mbongo wana te mbongo wana eza mbongo ya makambo mosusu yo nde nazozela oyo ya yo ya libala oyo ya yo ya libala eya ndenge oyo ya mindondo eye wana mpona yayo ekoya mokoni kaka na nsima moninga bapesaka yo yanga ntango oyawa wana kobina bina makiage osali oso sukoli eloko nayelaki mpenza yango so sukoli tokomi erni bongisa koyamba bapa ya boye yo moto sukoli te soni te likolo bashirle oyo bakisi bapoudre likolo bapoudre bakisi bashirle finalement nani kuna kena ngutala kuna soba pani totesi yango nalobaki nini tala yo mama sango Mbote. Noko. Bofe là. Tala noko te. Nani yo? Babenga ndoko oncle. Bokomi te papa. Oncle azali. Papa. Noko aza kuna na pango wana ngambo azomela so masangani so na bengi azunga oya te
zoya na makasi Mais yango cartouche. Akokuya te. Maseba. Maseba. Lelo. Vanda no kuvanda. Vanda kitu. Maseba. Oh. O masangani no kuna pétition mela so banda bananda ko. Lekela malo abunji. Mimi yo. Maseba. Duenze bile lani. Mwana mesh. Eh. Mama. Ini papa botangai. Iyo ibi aminanga. Inde kulutu aba mama. Ah noko. Kaji masiba. Ukashani. Mukulore. Oyo bokilo. Bokilo. Ewa. Mam bishi. Ah, papa, saya kama kamu tu muzilani makambo hiyo. Ya zaka mutia isengo dembi yesu ke sengo ezali soki feti lelo ya bandi na ye 3 jours avant ya zaka nende mama ndi maseba papa maseba yende bokilo mama oyo abokoli mwasi nanga oyo mwana na ya mama petite sœur ya mwasi nanga mema shambwe kano ayi wa mutalama muvani wa mutalama cheno wa mulembelele to mama mema wa mutalama vanda Ibati yaka utira bamba bero Sonla we bawe kutura kimaka wachitu bani beau-frère uliweza bile lines kadi maseba ngaba Sonla we bawe jo futa nzolo makelela Sonla we bawe na shawachitu bani Kakushioka comme d'habitude. Bière kaka. Papa. Bière. Ça va bien. Mais il y a qu'un Tonton, sucre. Chicha. Maseba. Sucré. Chicha. Eh, du salina nini? Mama. Tonton mais nini? Chicha pa. Sucré la akombela bière sima. Yakana sucré. Musa kumona ngai nani soba? Soba te bon frère. Mema soba na bino na sedia wana. Nani kitoko isalia wa. Mema yo ngana me. Mema kano aye na mbeli malafuya. Nusumbela ngai Basi. Mabesi tujibakos. Uwezi bile lagi. Kajibile la. Mema kano aye chino ngo kuya nokuvanda turba makana. Chicha balo kulisa nite numera. Naina sunguna fusero. Comment? Akei na. Te azali. Vai na voiture. Vai na voiture. Ah oui, d'accord. Maseba. Mwaite ye pinza mwaite. Vata batata. Papa. Dino boye pa yebiso. Vato banda lisolo. Na kotini. Mwa mudangi kuyambeli kuno yango. Merci. Tuna baguna bangu musi ya Benda ka pembeni. Donc deux casiers soit là. Ça va mon quoi bien.
C'est ça. Et où t'es? On est au lait que madame. Ah. On peut dire à moi pas. Il faut la faire ça. Il faut la faire. Papa, c'est là. Oh, non. Coca? Sika siko bokomela masanga noko komela te. Agoya. Noko agoya. Non, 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 pas ver. Non? Bon, Bobilo. Mais nazomona kaka bino na basi mais bamibali bazali te. Papa biso abu tata na bango atendeki voyage na ngura nano azongi te alobaki soki tozeli ye tokolekisa lere me na kati ya libota nazali ngai moko awa mokolo toza mpe na famille mosusu te alo naza kaka ngai moko na bana ndenge tozali aisi ata mpona oyo batikala na mboka kuna baza basi na basi mboka na biso bitumba ekoyaka na lela kala mibali nyonso bakufaka tikala basi na basi problème eza te makambo nyonso bokoloba na ngai na komema sango epa bakulutu batikali na mboka baza mpe kaka basi Siko Bogilo. Biso sikoyo na ndenge ya kutimi na biso. En fait toza ba esclave ya kutimi te mais pas na biso makambo wana ezana. Musiki mwasa za na mokumba en tout cas mbongo topesaka te. Ti mukolo ya kokitisa simande to kopesa biloko nyonso na mbongo. Sino biloko nyonso sito sombaki biloko nyonso botosengaki tosombaki yango mbongo pe ezali prêt. Ah ezali. Mais sikoyo nde kote ya kutimi na biso nde omoni yango tolingi toyebisa bino. Papa biso pe kutimi ekeseni epai na biso mwasi ata aza na zemi tobalaka ngai ndeko na ngai mpenza tobotani mama moko ntango abalaki papa abali lokola lelo eleki kaka poso mibale ake kobota mokolo abota abalaki tala zemi monene esalaka eloko te tozwaka nyonso na mbongo na biloko nyonso tozwaka eza na ekila te papa eza kutu chance monene mpo mwana akende kobota madamu mwana mpe akobota mazala na courage mpo bafamille baliaki deja mbongo. C'est bon, mais c'est pas beau fait. Ben, c'est bon. À la réalité. Osaka,
mwana mama zaba primus zaba sekele primus sekele ya mosala primus suka ya sekele. Laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, ezaleli wana, na bondeli yo na fukami ye, laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, ezaleli wana, gommer, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala